Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Gel show na mois de mars 2019 alobaki ye ako voyager leketchou akokende poto ye pe poto sima fivette mayemba na poto grace temo akosusumuka, Gloire Olangi akosusumuka pe batu ebele na internet bakokamwa bakosusumuka bango baza dejà na poto bakozwa vraie surprise mais Jael show ti lelo na juillet tomoni asali video a changer maloba akomi na ba projet mosusu kaka na difference ya 4 mois. Mbote ba papa ba mama ba ndeko Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. En tout cas mokili oyo ezali vraiment elengi. Gel show kaka na mars oyo basala emission en plus emission yango basala na site wapi mais awa na site oyo ya ngai elengi ya combat congolaise TV bon lokola ezali combat congolaise TV tika pe rando ya ba congolaise eningana se koningana Gel show abimisa mongongo aganga abenga bango apupola kopupola Grace Temo alobi akosuka surtout makambo aloba moyen nga na repete yango eza te faut botala yango na video eza kaka na site ti sikoyo apupola apupola mais gel show a promettre Grace Temo a promettre Gloire Olangi kala te bakokamwa ye na poto leketchou alandi vivette mayemba alandi bango bakosuka bakosukama kaka ndenge wana mais 4 mois kaka ya pamba ntango amoni deja ke ah, Grace Temo abongi mbala moko na Etats-Unis ye moko akoti malili ntango amoni Gloire Olangi ndako ya 600 dollars parking biloko ya ndenge na ndenge mbongo mama bijou alati ba bijou partout bauta kolatisa ye kutu na kanisa eloko ya matoyi mosusu soki wapi nayebi te mais Gloire Olangi forte azomata se komata Grace Temo akomi kutu kokumba car wapi na kati ya Etats-Unis. Jael Show bisika azalaki mayele masuki abenga Fivette Mayemba basolola. Fivette Mayemba lokola pe azalaka mayele po Fivette aza mayele meme aza danseuse alobi non Jael tala nga soki naya sima nayo jael oyebi yango bien naya liboso po na bimisa yo na ba rando landa bien ba emission oyo nasala kala naloba nayo jael bima na makambo wana eza makambo no te nga nazo solola na famille no na Afrique du Sud nazo solola na yaya nayo balingi makambo wana te oyebi bien nga no toza lokola famille nakoki kotika po na buzoba wana te ozo leka makambu elekaka na youtube na internet etikalaka eza TV te. Bima ndeko, bima ndeko. Jael Show, obosani makambo wana? Jael Show alobi ah tika nanu, soki okotaki dejà na libulu yango oza dejà awa. Yo na emission tosalaki ya suka, yo te moto obetaki prise wana ya karate, yo te moto olobaki opezaka 100 quelques kilos, soki okoti na libulu awa se ebebeli biso. Grace Temo akeyi, tango akozonga awa ekozala somo. Mpo na tango wana bakanisaki akozonga. Mais Fivette Mayemba alobi non, mwana wana ndenge tobobolaki ye na ba vieux avivant na poto, tika ata bamemi ye na lifa, zala sur akokima. Soki kutu bamemi ye na lifa te, zala sur akotikala. Soki pe lifa amemaki ye po asala likambo ye alingi, zala sur akotikala. Biso awa toza na problème. Tozo swana susu na Grace Temo te mais tozo swana na Djika. Et puis Fivette Mayemba ayebisi Jael Show, oyebi bien soki akangi munoko ezalaka bien. Banda akanga munoko tango alongwa pa ya Carine ezala vraiment bien. Abetaka kaka ba clash ya muke mais soki afongoli munoko kanisa tango bazalaki na Carine Mokonzi. Balali na mwa eponge na bango wana soki mbetu soki etoko mais tango bazo loba en tout cas on dirait bazo bombarder mboka na ba soki eloko nini wana oyo ezalaka lokola mine d'etoile mais bato bazo koma poussière. Mbala moko Joël Show alobi bon si na comprendre yo, yo soki olobi boye naboyi to discuter po tokotaki dejà ko discuter et puis nga natikali kaka na yo, yo pe otikali na nga. Tika nga moko nasala direct na chaine na nga. Esimba, esimba te, prouve que ekokotisela nga mwa eloko. Mais yo okozwa eloko te. Jael show atia camera, atia camera, alobi nanu na mutu soki nani wana koloba ne, soki kaka fivette, soki nani, abi zela nanu naosala na mwa eloko moko. Ekoti pe na direct. Jael show abandi koloba, abandi koloba bomengo na ye. Aza na ring, ba ring mibale, moko akotia ba ndako ebele ya ba locataire, mosusu ekozala ndako na ye na bana na mobali na ye. Alobi bisika ye avandaka eza ndako na ye oyo afutelaka, bazalaka ye na Leketshou baza likolo na se bafutelaka immeuble moko. Wana elingi koloba ke alakisi biso ke ye na Leketshou oyo aza na deux sites oyo azokende partout baza niveau moko na ba ndako. Sikoyo soki olingi olakisa olingi oyeba bato oyo baza na mbongo na banki to bato oyo baza na ba poto ye aza na deux ring donc deux terrain moko bakokata ba nzete bakotumbela ye ekobimisa makala soki combien de sac sa compte yango ya makala tango ekotekama sikoyo bakotongela ye ndako soki na nani yango wana atangaki ndako ekosila soki esili atongi mosusu ya ye moko azovanda kuna ba locataire na ba locataire akoma ozwa mbongo mais bobanga te po jael ti sikoyo nanu atongi eloko te ba ring wana eza kaka ba terrain vide ndenge moko na terrain ya moto ya singles oyo asombi na mopanzi na bango to na ndeko na nga oyo ya moto ya pusu donc yango wana bobanga na bino te mais reponse na ye pesi bapesaki ye na Gloire Olangi soki ateki bijou mbala moko asombi ba terrain wana bon awa eza likambo ya Gloire Olangi te po eza likambo ya Jael Show Jael ndenge nini azalaka bibaluka ntango Jael ndenge nini abaluka ntango Jael pona nini asalaka kibaluka ntango na temps moke boye na temps moke a change maloba na temps moke abaluki makambo mama na ngai Jael show nga namoni mokolo bokobanda rando na Carine Mokonzi en tout cas wana tokoyeba ba sekele mosusu ebele en tout cas lokola nga nalingaka rando nalingaka ngo etonda go etonda bilengi nazozela yango kaka nayeba ndenge balobaluka ntango nayeba banda ozala na ye Carine Mokonzi obaluka ntango combien de fois Gloria Olangi pe akobimisa ya ye ata na sima ndenge nini obaluka ntango bongo ntango tokokota na ye moko Roger Ngandu ntango akoyebisa biso. Combien de fois Jael Show abaluka ntango? Bongo ntango tokozonga na Afrique du Sud, totuni mobali no kala, papa ya mwana no, akoexpliquer biso ndenge nini Jael Show azala baluka ntango. Combien de fois Jael Show abaluka ntango? Ah, Jael Show, Jael Show, nga nalingaka boye. Continue, site wana eza ya yo moko, sala oyo kosala, sasa, loba makambo koloba, nga mpe nayeba ndenge nini ozalaka libaluka ntango. Po soki osalaki émission wana te, ndenge nini nga na nga nayeba yo ozalaka libaluka ntango? Surtout soki émission oyo eza na site na nga, bosalaki yango te mpo na nga, ndenge nini nalingaki na comparer oyo eza na site na nga na makambo olobi sikoyo ke ozalaka bibaluka ntango? Ah, Jael Show, keba, komona okoya kolonga Jael Show, okoma Jael bibaluka ntango. Soki babengi yo lelo Jael bibaluka ntango, ekotikala ndenge yo bakombo oyo yo moko oloba. Soki yo opesi moto kombo, etikala wana, ozoloba mbala moko na yo master Karine Mokonzi, ndenge obambai mabole, etikala libela. Mais sikoyo yo moko ozosala kombo na yo ya Jael bibaluka ntango. Bon, bandeko na nga, ngai naza bibaluka ntango te, yango wana nalingi nasilisa, mais nano nasilisi te. Nazoyebisa sikoyo moto oyo azo kanga site na ngai oyo, soki oza ngunza, soki oza nganga, en tout cas yeba, ngai nakota ndako ya nganga te, nasimba kisi te, nazali moto oyo nasambelaka. Et puis naza na 140, plus de 140 ange bawana, natindaka bango te basala moto malamu ni basala moto mabe. Bango moko soki balingi basala eloko, bakosala, bakosala yango wana. Soki oza tamfumu, toza nganga, toza soki nani, osololaka na bikeko to na baesprit to na nini, en tout cas toli na kopesa yo, bosana site na nga, kende no na makambo mosusu, parce que 140 ange oyo, nga moko nabangaka bango. Nasukisi awa, botikala malamu, ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, nga mona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.